Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Maintenant, dans Hollande, magazine Kin Live, Pepe Sabino, Bansango, Yamikolo Nyonso, 32e session ordinaire, Yalisanga, Bikolo Afrika et Kangi Bikouke, lundi 11 février. Wapi bakozi ya bikolo baebi na kozwa ekatelito ba resolution ya ndenge na ndenge na tina ya kobimisa Afrika na kokoso pe kopesa maime koki na bana Afrika na maloba na ye mokonzi ekolo Congo démocratique mokolo ya bofungwami dimanche 10 février Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi abengaki Afrika pe mokili mobimba na conscience pe koboya kopesa maboko na ba groupe rebelle mingi mingi oyo bazali kotungisa Est le Congo démocratique personnel scientifique paix administratif il y a UPN batombo qui paix basali grève pour la kosenga lifuta na bango paix ba droit na bango et ba na kokokisama izalaki liboso ya rectorat nde baebi na kotia mobulu kosenga départ ya recteur na bango molongo mobimba ezali kokundula 27e année uta bokela minango na pape Jean-Paul II ya mokolo ya babeli mpona libako ya 2019 oyo pape François aebi na kobenga bayimokili na bizaleli ya kosunga hababeli pe kopesa badon kozanga kozela lifuta ville province ya Kinshasa ebi na kozwa ndako ya mosala ya sika oyo ezali na superficie ya 4225 m² pe ezali na 4 étages etongami na bokasi ya gouverneur André Kimbuta Yango inauguration esalemi na vice-premier ministre ya intérieur et sécurité Henri Mova Sakani Simako contre les villes, la province de Kinshasa et le Congo démocratique, Afrique, après Mokili. Toi, Kalibosso, na bino, pour l'hôtel, sa masse, Tokuta na Kinango, ignorance à la terre, Moko na Moko, Aïba Boko, et Masolo, d'être le Biki Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa mbote na bino ba papa mama bana kini ya propre mbote pe matondo ya kolanda magazine Kin Live ya lundi 11 février ekofungwa ma na bilili oyo Milulu ya 32e session ordinaire ya lisanga ya bikolo ya Afrika ebi na kosuka mokolo na lelo wapi bakonzi ya bikolo bazwi bikateli ya ndenge na ntina ya kobundisa oyo ezali kotongisa continent pe kopesa maimakoki na bana ya Afrika na maloba ya mokonzi ekolo Congo démocratique mokolo ya bofungoli Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo ayebaki kotalisa portée historique ya alternance oyo esalemi na ekolo Congo démocratique abengaki bana ya Afrika pe mokili mobimba ya koboya kopesa maboko na ba groupe rebelle oyo bazali kotia mobulu mingi mingi na est ekolo Congo démocratique Na maloba na ye na libako ya 32e session ordinaire ya Union africaine efungwamaki dimanche 10 février na Addis Abeba, mokonzi ekolo Congo RDC atalisaki ete mboka na ye ekoki kozala lisusu victime ya convoitise to kolula a likolo ya nkita nzambe apesa yango te esengeli kozanga kolemba kolendisa kimia pe bokengi kobundisa bantivaleur kotonga etat de droit to mboka ya sembo kokembisa boyokani na bikolo ya nzinga-nzinga kosilisa ba groupe armé oyo bazali komasakre koboma pe kotia mobulu na biteni mosusu ekolo Congo démocratique ndakisa na beni pe butembo na province ya Nord Kivu elobaki Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi mokonzi ya mboka akobaki koloba ete ekolo RDC eniokwami mingi uta ekoma Congo babitumba oyo eleka esengeli ete ya Afrika pe epesa bomoto to conscience internationale na tina ya kopesa lisusu maboko te na baibalingi lisusu bayi Congo démocratique bazonga na makambo mabe oyo totelemelaka uta 20 ans moleki ekoki kondimama lisusu te RDC ekoba kozala victime ya convoitise likolo ya nkita nzambe apesa na mabele na ye elobaki mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi oyo azwaki maloba mpona mbala ya yambo na lisanga ya bikolo ya Afrika wapi aponami deuxième vice-président oyo akosunga na bokambami ya président égyptien Al-Sisi Afrika ekende liboso tolobi ti bokoyoka
Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Hôtel de ville ya Kinshasa et bien kozwa ndako ya musala ya sika oyo musala ebanda uta 2014 4225 ezali superficie ya ndako munene oyo kabomi na 4 étages pe tongami na ba condition to ba norme internationale. Inauguration et salami lundi 11 février oyo na vice premier ministre ya intérieur pe sécurité Henri Mova Sakani. Engumba mokonzi Kinshasa euti kozwa ndako ya misala ya malonga oyo etongami na makoki na yango moko. Na yango, milulu ya bopasoli riban esalemaki lundi 11 février na lopango ya sika ya Hotel de Ville esika wapi ba député provinciaux, ba ministre provinciaux pe bakonzi ya mapinga ya engumba Kinshasa bazalaki. Sima ya bokomi ya tata engumba Kinshasa André Kimbuta yango pe vice premier ministre ya intérieur pe sécurité Henri Mova Sakani. Maloba epesa maki na Robert Luzolano, ministre provincial ya Kinshasa, oyo atali makambo ya plan. Na maloba na ye, Robert Luzolano, atondi tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi, oyo azali kokama mboka sikoyo, pe atali si na bato ete, ezali mbala ya liboso ete Kinshasa ezwa ndako ya boye pona misala ya Hotel de Ville uta tozwa lipanda. Kasi ya beta kipesete na discours na ye na koloba ete na nyonso bakoki koloba likolo ya André Kimbuta esengeli bato bayeba ete oyo esalemi ezali mbuma ya mosala ya manda ya gouverneur André Kimbuta. Pona ba député provinciaux ya ville ya Kinshasa, modernité oyo tata ekolo Congo démocratique ya kala Joseph Kabila Kabange asengaki ezali kaka kokoba. Bosimba ete ndako oyo ezali na superficie ya 4225 mètres carrés oyo ekabwani na 4 niveaux pe ekosangisama na 2 ascenseurs bakisa 2 salles ya minene, salle de banquet pe salle polyvalente oyo esalemi pona population kinoise pe parking ya monene na ba bureau ya malonga pona misala ya Hotel de Ville ya Kinshasa. Boye kobatela kaka nde ekoumisa ndako oyo tolobi si bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba personnel scientifique pe administratif ya UPN ba tomboki pe ba bandi grève ko sengaka kolongwa ya recteur na bango pambate mingi ezali ko sala makuna mabunga eleki pe bazali ko koka ko bika lolenge longo banite nyongwa misolo eleki mingi. Basali ya Université Pédagogique Nationale UPN na mukuse batomboki pona bozangi botosi ya badroit na bango na comité de gestion. Ba chef de travaux to personnel scientifique na administratif ba bandi grève lundi 11 février 2019 kino badroit na bango ekoto sama. Mandalala na maboko sifle pelo yemo na monoko bosenga na bango ezali kolongwa ya recteur Kimwanga. Lifuti ya misolo lifuta na bango ekokisi basanza libwa kozanga kosimba elobi ba chef de travaux pe basali mosusu ya UPN o bazali kofunda comité de gestion ya kobebisa musala na université. Nous demandons qu'il parte aujourd'hui. Ce qui manque à qualité, bisopé à un mouvement aussi la tête. Et aussi la gaga moukolo, comité mobile marocaine. Depuis ton banda, il m'a envoyé à l'université de la Congo, il m'a envoyé à l'université. 10 minutes au tozo, le baba de libération, ils ont continué en pleine mi-session. Et ça, les mananoutés, par conséquent. Yo sengi na mukonjamboka soka za na susi ya pe awa alongo la comité de gestion biso na bango to silana azonyo ko la biso na ndenga ko sakana te aza ko revoke biso aza ko suspendre biso alingi même revendication oyo eza la pacifique alingi ko faire taire batino sur l'université yango to sengi na Félix Tshisekedi garant de la nation a revoke dans l'immédiat pona basali ya UPN oyo boyoka ni ekoki kozala kasi condition ezali somoko kolongwa ya comité de gestion pamba te pona bango nyonso na UPN ezali kotambola malamu te.
Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. 11 février 2019, Mokili Mobimba et Kundoli, 27e année, Outa, Bokelemi, na pape Jean-Paul II, ya Hamo Kolo Yababeli, Nalibako, ya Mbula Oyo, pape François, Abengi, Bayi Mokili, Nabizali, ya Kosunga, Babeli, Peko Pesa, Badon, Kozanga, Kozela Mifuti. Maladie pe minyoko ekoki tango mosusu kotungisa bomoi na biso to ya baibazomi pene na biso talatina pape François II akela wuta 1992 mokolo ya babeli oyo molongo mobimba ekondola kale 11 février mbula nyonso na ntina ya kuencourager pe kopesa ngonga na lisungi na babeli pe kozala na boyoki na bosenga na bango pamba te moto na bokono amimonaka pembeni ya baibazali na bokolongono ya nzoto Boye talisi mutuya ya kokembisa boyoka nito solidarite na baibazali maladi. Po na baklisto mokolo oyo ezali na mutuya mingi po esengeli kakate kozala na kondima to conviction religieuse moko po na kusunga moto na maladi. Geste moko ekoki kosunga. Na libako ya 2019 oyo, pape François asengi bizeleli ya kosunga ya ofele pe kopesa badon kozanga kozela lifuta. Profit à Sengi na Molongo Mobimba, Yako Kembisa, Pekotali sa solidarité na Babeli, Po Yangonde et l'équipe Motuya na Bomoi. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Dotika la kaka na mokolo ya babeli o molongo mobimba ezali kokundola le 11 février oyo munganga tope docteur Vuanga ye abengi babeli ya kozwa ba précaution ngonga nyonso maladi emonisami na nzoto pona koboya ekoba pe eningisa bomoi na biso bien mokolo ya lelo ezali mokolo ya monene oyo tozali kokanisa journée ya maladi pour la nini parce que Sengeli Motonion so a conscience que Azala qui maladie un jour pe akoki koza la maladie mukolo mususu pe na yango tozali ko senga et pa ina batu bay bete maladie ezali eloko moko e ya ka maleme maleme to ekoki koya brusquement na kati ya nzoto ya muntu alors prévention na yango ezali eloko ya litomba makasi oyo esengeli bato basala keba na yango parce que tant ozali kotambola malamu te to ozali kokeba na ba microbe te okoki kokoma malade pe tango oyo ozali na makambo na baninga na yo tozali koyoka na te biso na biso ezali kopesa batrouble na motu ezali mpe tozali maladi tango esika tofandi na société ezali malamu te pe baoyo bazali kotambolisa biso bazali kosunga biso te pe mboka na biso pe esika tofandi etombwama ekoki kopesa biso pe maladi alors nyonso to wana esengeli tosala makasi mpona koprévenir po ete maladi mpenza ebeta biso te pe ebebisa biso te Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Basali ya télé 50 na ngamu na bango pe babimaki na balabala pona ko revendiquer 11 mois ya impayement ba journaliste cameraman pe ba technicien na ba personnel administratif ya télé 50 ba sengi li futa na bango Bah
basali ya chaîne ya télévision pe radio oyo ebani na kombo ya télé 50 pe radio 50 baboy ko sala mosala mokolo ya lundi 11 février pe babimi na balabala pona kotali sakanda na bango pona basali ya télé 50 esali basanza zomi na moko oyo bandeko bazwa kalisusu lo maire na bango te epai ya bakambi ya administration oyo ekambamaka na Jean-Marie Kasamba pe bakani kozongela mosala na bango soki kaka lo maire ya basanza wana nyoso efutami tolobi si bokoyoka Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Dynamique d'appui social pour la nation et Sengi Loboko ya Bayi Congo démocratique et à la ba institution natina ya kokoba musala na bango ya kotangisa bana ya ofele ezalaki na libako ya kotala lolenge 2018 elekaki nde mama présidente Nelly Mobuma atalisaki ete na 2019 oyo esengeli ko implanter DASN na ekolo Congo démocratique mobimba. C'est une réunion de cadre. Kotala lolenge musala esalemaki na mbula 2018 eleki pe kolenge la mbula oyo ya sika 2019 nde mama na likambo ya liyanga ya évaluation ya dynamique d'appui social pour la nation esali samedi 9 février na Gombe. Lelo tosanganaki parce que année 2018 ya oti kosila to kanisaki tosala évaluation ya marambo tosalaki na 2018 pe koyeba nini tokosala na 2019. Donc na 2018 tozalaki na likambo munene tosalaki en dehors ya ba formation ebele tosalaki parce que social à Moutezali, Kodia, Kotanga, Santé et tout consort, mais Bissou to lansaki mingi, to kanisaki mingi na makambitali éducation, neti na to salaki wa formation belé, pe ya mounene to salaki école, na commune ya makala oyo to soaki bana oyo bazan na situation a passi, pe bana na batanga ka ofile. Nde to baneko kanisa ndenge nini bazako évoluer nini to zanga ki na 2018 pour la présidente de l'association DASN Nelly Mobuma 2019 ezali mbula ya bokongoli misolo pona kosunga bana bayeko la malamu to bandi ke na 2019 lokola to sala ki ngona makoki na biso moko to zanga ki lisungi mais lelo na 2019 to bandi ke to lié ko benga muto nyoso wa sepe na likanisa na biso aya kochali bacha liboko na kati ni kambo etali bakongole. Donc année 2019 to décrété en gros la français balobi année ya collecte de fonds. Donc à partir du mois de mars to kobanda ba activité boko mona biso na Kinshasa mobimba pe na Congo mobimba to kotambola pona kosenga mutu nyonso ata 50 francs ata 100 francs to chali ben poche loboko na poche to tsangisa pouke bana na batanga ba condition ya malamu 300 élèves ezali motango ya bana obayekolaka ofele na bokasi ya DASN kasi esengeli motango wana eleka na mbula oyo ya sika elobi mama présidente Nelly Mobuma. Donc total oyo tozana ngo sikoyo tokomi na 300 élèves parce que na makala toza déjà na 200 quelques et puis ndambo tozwaki na niveau ya yolo mais nyonso wana eza nango kaka lokola goutte d'eau na kati ya osea bano bazotanga te na Congo baza ebele pe ane oyo andeo ya collecte de fonds tokotambola Congo mobimba pour te implanter DASN parce que Congolais ezaka a Kinshasa te Congolais ezali na 26 provinces nyonso. Esengeli boye ba ete na liyangani oyo comité restreint ya DASN ebi na kotya na esika bakambi ya ba département moko na moko tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bokoba kolanda magazine Kin Live na communiqué nécrologique oyo. Communiqué nécrologique. Reverend pasteur Chongo Michel Katoka, pasteur responsable ya Église Espoir na commune ya Bumbu,
pe libota lenga emongo bazali na mawa ya koyebisa na ba ressortissant ya katako kombe pe lokombe de na province ya Sankuru na baninga pe bayeba na bango liwa ya ndeko papa pe koko na bango Michel Katoka lenga shongo oyebaki kozongisa molimo samedi 26 janvier 2019 na mama yemo kolandisa mama maladi. Programme ya matanga epesami boye lundi 11 février 2019 nzoto moye kobimonda kwa malili ya mama yemo pe ekozala exposé na salle polyvalente ezomi na balabala Inga 4 na commune ya Bandalungwa Bokundami ekosalama na cimetière nécropole entre ciel et terre samedi 12 février 2019 liyebisiliye epesami na moto nyonso oyebaki papa Michel Katoka lenga shongo tika ete molimo na ye epema na kimia. King Live magazine proche de Kinoa. King Live, la vie à King.